C'est-à-dire l'heure bapesi nga rôle, balobi na jouer na bango, motema ezobeta te, ozobanga te, parce que tokorendre yango convenable. Tenisana mpa kosepela, azalaka mpe kosepela so tojouer. Ozomona kozanga bango boye nde bazokende. Y a pas baacteur bazali, baactrice bazali, mais ejoueli na bango to façon na bango, c'est ça eloko oyo nga na regrettaka mingi. Modèle bango bali modèle mpona départ na bango topesa pasi. Karino ako kojouer, mais korépondre ndenge ya baya Marjane te. Karino akorépondre ndenge na bango te. Donc yango ezosala bongo mpo ezalaka nyonso. Na départ. Oui, eza ndenge, parce que awa operdre bakili. Mwa moto ayaki na nani yango, azongi mpo bazalaki na balance mosusu, ezalaki mpesa ebele. Vraiment, Nzambe abatela bango. Papa, wana kutu eza te ya kotonda te. Te, talaka. Presque eloko te. Otondi te, batia biloko mosusu wana lo. Mais nakotia babani peti bacœur de bœuf na soma. Makari. Ah oui. Mo impression. Mais kotonda kaka te. Epara bamama yo oyambaki bango. Kotonda moto eza problème. Otambusi bango na Kisasa. Eza biloko te, biso. Koya na bango déjà bayaki na ndenge ya vide. Bazalaki ata moke bebe yango. Ninga ndeko na bango bazalaki na ye ntango mpe bazalaka na Kinshasa, mais koya aza lisusu te, ezalaki pasi ti sikoyo, pasi oyo nga nazoconsidérer koya. Sikoyo tozozela bango na ndenge ya esengo, ye bayeke tovanda mpenza, tomonana mpenza, tozwa temps mpenza ya makasi oyo mpenza baye na ndenge ya likolo likolo, mais kokumisa Nzambe parce que azali maître ya temps na ya circonstance. Est ce que na 23 ans vraiment na bolingo ya Nzambe, soki ezalaki te, continue tokutana na ya Marie? Vraiment. Eza bolingo ya Nzambe yango. Na bolingo ya Nzambe wana kaka, na bolingo ya Nzambe wana kaka, oyebi ke kokende na bango oyo eza mpe kozonga na bango. Donc makolo eza na kaka na nzela, bakei, bakozonga mpona baya kocontinuer mosala na bango. Basala esila te, baya kocontinuer mosala na bango, parce que asala mosala kitoko ya makasi, ekolisa biso, ekolisa biso. Bato ebele bakola na groupe Salongo wana, kokola na sens ke ya éducation, parce que groupe Salongo ezalaki mpona koéduquer. Alors mosala na bango esila te. Tant que bazali na bomoi, mosala na bango esila te. Nzambe azobatela bango mpo bacontinuer mosala na bango ya éducation. Bandeko bazolela e groupe Salongo, groupe Salongo, biso tokoli kaka na bamama oyo, groupe Salongo nde eteyaka biso oyo tokomomona yango te, yango te. Pour dire que baza na mosala makasi, donc tozozela bango sikoyo na ndenge esengo. Wana ezalaki na ndenge ya mawa, eza kaka lokola basali biso clin d'œil. Sikoyo mpenza tozozela bango na ndenge esengo. Vraiment, mama Marie-Jeanne, mama Karine ye wana alobi bayambi bino na ndenge ya mawa, atia yango na compte ya mawa, na compte ya esengo ya mosala te. Promesse nini okoki kopesa ye? Est-ce opromettre ye ke okozonga lisusu awa na ndenge ya esengo mpo mpenza bosala mosala ndenge ezalaki kala? Nyonso na maboko ya Nzambe. Programme nyonso na bomoi na biso, ndenge totambolaka, ezalaka na volonté na Nzambe. Esengo ya moto nyonso azalaka te azala na vie, azala malamu, mokolo ya suka mpe tomona miso ya Nzambe. Ndenge alobi, toyebi kaka ke Nzambe aza na biso elongo. Ndenge tokei, ntango mosusu, ntango moke, tokozonga lisusu, tokocontinuer mosala na biso tozosala. Tokomonana mpe moko moko na esengo. Ntango mosusu mpe mwana na biso moko abali, toye mpe fête ekozala mpe malamu. Bon, mama Marie-Jeanne, mwa motuna kaka ya moke. Yo okenda kala 23 ans nde mama Karine alobi, bien koye na ndenge ya matanga, mais Kinshasa 22 ans. 22 ans. Pesa biso nano impression na ndenge yo omoneli Kisasa, omi retrouve to ozalaki kaka misu, donc jeu de lumière kaka, bozomona eloko te? Makambo impression wana elakisaka nini? Impression ezali kasi eloko nini? Eloko nini omoni? Impression okati nango partout. Natuni popo. Bato nyonso soki bayeli yo impression. Moto. Impression nini oza nango? Tina ebembe. Terme te. Tina ebembe kaka impression. Ekoma terme. Basalaka boye mama na ye namoni yo ndenge oza kolela moninga. Ozomona? Na ndenge moninga akufi, okoloba na ngai ndenge bozalelaki mama moninga akufaki, awumelaki na maladi to maladi ezalaki. Bajournaliste nyonso balingi ngai impression na yo, impression na impression. Kasi impression par rapport à événement te ya matanga ekoma mpe kaka ndenge wana. Impression. Papa, oloba nini? Eya mboka na biso. Mboka nio eza kaka mboka na yo. Na souffrir bo batransport, kosouffrir mpenza te, mais bon, kosouffrir mpona toloba baembouteillage banini, mais soki totali malamu mpe baembouteillage eza nango, mais mosusu mpe biso moko bato olingi tozosalama, mpo moto nyonso azaka poso dire bazokende aéroport kozwa avion. Ata lobi ozomonana mpenza ke tikela moninga aleka, alingi na ye te, alingi kaka ye mpe azala kaka. Bamona bato mibale batelemi, bazodiscute, mais mokoso olekisa lero oleki odiskutaka, lekisa moninga aleka mpo oyo mpo aleka. Ya solo nini ezali transport ezali mpasi, embouteillage, banzela eza mabe, mais tilike mosusu mpe biso moko tozocreye yango. Mpe nazofélicité bandeko mosusu mona kiti na voiture to bana na biso baquartier banini bakiti, bazopesa banzela, bazosala, ezosunga mpe bato mingi, ezosala mpe bien. Mais papa nanga nde nalinga Kisasa, okolinga te. Donc kosala yango esili te. Nga Kisasa nalingaka na ngango, eza mboka na nga. Nayebi valeur baza kopesa biso na ntango wana. So tokatisi na Brazzaville, tokomi kuna congolaise, oh tika ko oui, na Brazzaville tokatisa, baomona biso wana ezosala mpenza. Donc mosala tozokende, ozomonaki barespect eza na biso na Congo Kinshasa. Alors nalingaka mboka na nga mingi. Mboka elengi. Eya mboka na biso ate, quelque soit ndenge ezali, tobondelaka Nzambe butu moi ke malembe malembe makambo malamu mpe emonana, banzela efungwa, banzela emonana, banini emonana, mboka na biso ekoma na kimia, po mboka na yo ezaka mboka na yo. Wana eza bongo, nakokoloba yango wana. Merci mama Marie-Jeanne. Mabone bino boboyi na bino, boboyi impression, boboyi impression. Sikoyo expression, sala expression ya aéroport. Soki bakilo eleki, balobi ofuta excédent. En tout cas, soki excédent, loba nakutana na motu te aza bourreau na place wana. Ah oui, il faut bacontrôle ye. Ngai napesaka combien, ye motu wana mpe azopese combien na avion? Mwa ndambo ya kilo na ye sikoyo. Bapesaka bato te. C'est ça, bapesaka bato te. Ndenge ngai naza na nga moke, bopekisi nga na biloko ebele, mpe aza monene sikoyo, amemi mpe ka biloko lokola ngai. Il faut todiskutaka, toyeba makambo wana nyonso. Obosani lisusu wana na avion boye, na ndenge tobimaki mwa nzala, nga bie biloko avion yango mpe ezalaka. Biloko mpe akolia. Babandi kaka boye, oyo bake na place économique, place économique. Business, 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 babandaka na bango te. Babandaka na business, mais biso tozaka na avion moko te. Trafic. Tokoma pele moko. Batieli bango bamesa. Trafic. Soki ezali nde tolongwa na mboka oyo na likolo, faut banda kocalculer à partir ya longwa na Kinshasa, tokóma na frontière na biso na pays mosusu, batieli biso bamakambo nyonso ya babito oyo tozolia, bapondu. Sikoyo soki bakomi na kote na bango ndende, batieli biso biloko na bongo, bafrites towana besoin nango. Bango bakosala perte wana, bakondima te. Vraiment, mwa monsambu mo na kati ya avion mpe. Voilà, mwa nsunga. Olamelaka bango. En tout cas, bayokaka bata business. Papa, ocalcule nyonso. Business d'économie. Nyonso etikali wana. Sikoyo toza kima, so tokomi bazotelemi, totalaka bango bazomatisa. Papa wana combien kilo? Sikoyo mabone bozozonga lelo, eza départ kozonga na bino na Belgique. Séjour na bino, bien ke ezalaki ya matanga awa, yo omoni yango ndenge nini? Eleki comment séjour na bino awa na Kinshasa? Bopasser séjour ndenge? Séjour na biso eleki bien. Tokanga nakumiseli yango Nzambe, eleki bien parce que tokutani na bana, bandeko, bafamille, tokutani bana na biso ya groupe Salon, bakoko ya Titenge Sana, tozalaki na bango nyonso, esali biso bien. Esali biso bien parce que na ndenge ya matanga, soki tofandaki kaka kuna, moto na moto epai na ye, ou bien soki tozongaki mbala moko, touti Paris, tozongizongi, ndenge esala mwa mpasi. Mais ndenge biso tofandaki na biso esika tofandaki, tovandaka place moko kaka biso mibale, tobimaka kaka, babimisi biso, tozongi na biso kolala, esali lokola tokontinuaki matanga. Omoni ndenge sikoyo tozokende, esali lokola topanzi, esali biso bien. Vraiment, tosouhaite bino bozongi malamu na mboka Belgique. Toza na elikya ke bokozongela biso lisusu dans peu de temps mpo to revivre lisusu bamoment wana ya ambiance. Mpona embouteillage, nalingaki nabakisa mpona mabele ndenge mpona embouteillage. Embouteillage eza problème, eza problème parce que epesi mwa baretard mpe ezopesama na makambo. Mais eloko nga na remarquer, nde balimbisanga, banzela mpe omoni bazobuka banzela. Sikoyo omoni nini ya signalisation eza te, bazosignale te ke nzela eza ya kokangama. Place oyo baye kaka, babuki, bakangi. Sikoyo chauffeur azoya na vitesse ya koyeba ke awa na koleka na nga, akoma wana, panneau ya kolobaka koleka te eza te, asali dégâts. Ozomona, omoni soki mpe basali batravaux wana mpe babuki, esengeli mpe bazongisa yango mwana. Oki omona babuki lelo, eplace babukaki bato bayebi te, bokomona kaka mabulu ewumeli nango un mois, evandi nango bongo, mpo eza mabulu mosusu tokuti awa, eza nango eza teke libulu ya mbula, eza mpenza bango nde babuki mpo babongisa. Omoni, mpo babongisaka ma, il faut babanda nanu koyeba ke non, awa tozobuka boye, tokoki kosala autant de jours. Omoni nde yango nde moto ezosala mwa mobulu. Mais tolingi mboka na biso. Nga sino te, nazoloba mpona bato mosusu ya makambo mosusu yango oloba, mais sino mpo na nga, so nafandi na Kinshasa, en tout cas nalukaka batata na biso oyo bauta bamboka kuna na batshikapa. Omoni, baforme nga na kokumba moto. Nga nasombi moto oyo ya nga, nakomema mutu te, eza personnel, privé. Moto na nga, nga moko nazotambusa, sala ngo bien. Nga souci na kaka na Palais de Marbre. Nga na souci makasi ya Palais de Marbre. Batala nao likambo ya Palais de Marbre, esali nga souci makasi mpo navandaki pembeni wana. Na lion anuni. Toluka lio banda toya. Banda tozoleka maisentala, totala bolio banda tobanda koluka. Ndima teke Palais du Peuple yango te. Wapi lio? Toleka kaka lelo na ntongo, Nzambe alobi okomona lio yango ke tala lio ye wana te ya solo mpena oyebi ke. Basukola ye, ata basukola lion, basukola ye. Eza kitoko makasi. Basavon eza nango. Eza kitoko makasi, babongisa yango mpenza. Ye fona bicarbonate, bango. Motema pasi. Savon benda. Nayebi mokolo ya suka tokotaka kuna, donc na ndenge namoni yango sikoyo, nayoki mawa. Kati ekomi zamba. Continuité nde ezala. Lion wana, bon, d'abord ayoka malili papa, ekoma ya moto ya tiède. Kari bino kozala na mai ya moto kote na bino. Baswela mai ya moto. Na savon ya benda. Ya benda, oui, wana esolaka bien. Namoni yango te. Ezali. Fondation Blue Band. Blue Band, Blue Band eza. Ndenge yango ndenge. Na kati ya lipa. Pour avoir bonne mine. Namoni delo batie garçon moke, batie ye akoma tata mobimba, batie ye ntango azalaka pembeni, ezali kaka. Osisi te papa, 11h30, 11h30. Blue Band na Axa nde bunga, totala nzela nzela. Oshide osilisi te. Ok. 11h30. Bosala. Tokosala ba 3 heures du temps, tokokoma ba 15 heures. Kasi tokokoma 15. Ba 15 16. Aza problème te, tokotisa. Kimbuta, oza na problème te. Kimbuta bayebi yo. Tokende, tokokoma ata ba 15. Kimbuta bayebi yo. 12 heures ebeti déjà. Déjà tokomi 12 heures moins 20 déjà. Peter, juste tokende. Tomema biloko. Bon, biloko Karine, tokenda na libanda, tosala disposition okota. Selena. Emplacement, emplacement. Nini wana ekota nango na bilamba? Nini ya scotch ezali? Eza nango épice. Okangaka na bachasseur ata miti. Nini ya sachet kote koleka nango? Jamona. Contact eza. Milangi. Oyo aza na molangi, molangi wana nde yango. Oza nango? Akotela kote nini? Wataki yango. Ezali. Tozoteka mpe batikati ya iPhone ya plein na plein bien batela telefone. Papa mama soma tikati tozoteka tikati na 2000 francs oyebi ya tikati. Comment toyokani bien nga na ye? iPhone ya plein na plein bien batela telefone. Papa mama soma tikati tozoteka tikati na 2000 francs oye na 2000 francs totie. Lekaleka ya pamba, bilalelalela ezangi ntina, okanisi nde okozwa mingi, ndeko ya mwasi, okomikosa. Mbwa azali na makolo mine, alandaka nzela se moko, kasi yo makolo mibale kaka, olingi banzela zomi, kolingalinga mibali nyonso, kobebisa nzoto pambapamba, okomi lokola fulafula, Matete, Yolo, Ngaba, Masina, Lipopo mpe mboka monene, zone 24, okosukisa ndenge nini? Okosilisa mbula nini? Kolingalinga mibali nyonso, kobebisa nzoto pambapamba, okomi lokola fulafula, Matete, Yolo, Ngaba, Masina, Lipopo mpe mboka monene, zone 24, okosukisa ndenge nini? Okosilisa mbula nini? Laissez tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Nabondeli yo, nafukami ye. Laissez, laissez, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Gome, gome, il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Napiololi yo, napiololi ye. Tika, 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 tika. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Gome, gome, il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala.